Topesi bino mbote bandeko balandi émission Exode Médical. Tosengi na bino bo s'abonner mingi na chaîne YouTube na biso pour que vous avez information concernant le diabète sucré. Oyo komi lelo bokono presque généralisé, alors que autant bazawi biso que non, ils ont bokono qui est causé par bon, c'est-à-dire si vous voulez héréditaire, mais non, ils ont bon côté. Eza bokono moko eza cause nanga eza, nous disons seulement sucre oyo uti na katia biloko ya kolia, soki eza sucre mal conservé, biloko eza mal conservé, biloko yango eza mal utilisé, kolia ya mabe to na air mabe non varié, non équilibré, et kopesa yo bokono ya diabète sucré. Cela veut dire toujours bengo que diabète ezali bokono oyo ezali kuta na nzela ya biloko ya kolia oyo sukali oyo evandi na kati. Biloko tozolia nyonso tozalaka na sukali, soki ekuti deja nzoto na yo, pancréas ezosala susu mosala bien te na kati na esanga nango to tobengaka na lopoto ke ilo de l'ingérence na kati ya cellule nango tobengaka cellule bêta ou cellule B. Tango ezali ko produire susu insuline te, okumi na insuline dépendant o bakopesa yo insuline libanda oyo ezouta na banyama mosusu pour que récompenser oyo eseli kati na nzoto. Mais biso nzambe asali biso ngolu oyebisa bato ke bokono ya diabète. D'abord diabète c'est quoi? Ndenge balobaki ngoloba eleki mopanzi, c'est-à-dire ole eleki omeli mai eleki kambala moko ekosimba te, puisque pancréas eza susu na capacité te ya konourrir nzoto mobimba. Tant sucre yaka na nzoto ekomaka na organe oyo tobengaka foie. Tant après avoir que bareil travailler mosala nango ya extraction pe elongoli badéchet bateli sucre normal pour que stockage tikala na foie po epanza na nzoto mobimba par la force ya cellule oyo tobengi cellule B na kata ilo de l'ingérence et produire insuline wana esungi fois eyebisi fois que panza sucre mobimba. Tant que yango cellule yango eza ya na pancréas kokufa, c'est tout moto akomi diabétique. Alors soko komi na insuline non résistant, biso sikoyo mosala na biso eza nini? Toya kozongisa pancréas état normal par le traitement traditionnel. To yebisi bino ke bokono oyo na traitement ya mondele to bandeko na biso tobeka médecine conventionnelle ya mokili mobimba esimbi te, ezosilaka te. okozwa insuline okumi mpe insuline ebele oyo uti na kati ekomi komema yo badanger, ekomi komema insuffisance rénale. mpona nini? Po traitement wana eza traitement eza kaka palliatif, eza te ke eza curatif, non. ezokosunga yo kaka mpona mwa ntango moke, mais eza na danger na yango ndenge mpe totangeli. Donc soki ozozwa yango ebele okomi na problème. Mais biso tokoya kopesa o traitement tolongoli wana ya bato bapesi. Tant tokopesa traitement insuline ezongi normal, puis to ya sucre bandi kozonga normal. Likolo ezalaki likolo par exemple ke to normal ezalaka na 80 ou 75 à 110, mais soki au supérieur à 125 to ya sucre oyo tobengaka glycémie, soki basali examen wana omoni ke eza likolo po glycémie eza sucre kata na masuba na makila na masuba tobenga glycosurie. Soki tosali examen wana nyonso tomoni ke sucre eza ebele na nzoto, croyez-moi que lobiko ezali kaka na traitement traditionnel oyo nzambe apesi biso ngolu na kati ya centre Exode Médical oyo zwami na quartier Lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete. Tozoyebisa bandeko oyo nyonso baza mokili mobimba oyo bakolanda biso bayeba yoyebi lingala mpo kozala ndeko na yo oyebi lingala te alobaka français, yebisa ye ke na mboka na biso Congo démocratique oyo nzambe atia bomengo ebele eza na bandeko oyo bazwi ngolu ya kosoigne bokono ya diabète sucré. Alors soki bobengi boye pa na biso na Exode Médical ezwami na Lokele 1 numéro 1 bis, tokoprendre en charge. Commencer par les consultations. Totino consultation, après consultation basali examen biochimique nyonso oyo concernant bokono ya diabète. Soki tomoni to na yo oza supérieur à 125 tikomata, yeba ke lobiko ezali tokopesa yo kisi pour un temps
pour un temps seulement ozongi normal pe libela diabète yango isili nango eza kosila kaka na kisi ya mokoko, je le répète, na kisi ya mondele ozwi ntango ebele okomi kokóma na bapota, okomi kokóma mpe makolo ezosala susu te, omoni ke obiki na yo te nanga ngambo wana. Mais ne faut pas croire que bakisi oyo tomelaka na mondele eutaka likolo, non, eutaka na bato kaka boye batangi basalili bapesi biso, bazwaka banzete yango kaka wapi, kaka na bamboka na biso, bazwaka banzete yango wapi, kaka banzete na biso naturel. Mais biso sikoyo totikala baphytothérapeute, c'est-à-dire tozosoigne na plante médicinale mais naturelle, bavérité oyo eza na kati ya banzete biso osala nzambe apesi biso ngolu nzete wana. Soki topesi oyo yango nzete na ndeko na ngai, mwa eloko moko moke ozomela matin soir pour un temps, okomona ke diabète vandi dans des diabète longwe to ya sucre evandi, puisque nzoto eza na besoin ya calorie, c'est sucre. Soki nzoto eza na sucre te moto akufi. Yango tozoyebisa bino ke soki omoni bilembo oyo ezolakisaka moto aza na diabétique, aza diabétique, c'est-à-dire akomi na bokolo na diabète ou soit bokolo na sukali, si vous voulez, omona ngo ndino koremarke okomi komela mai mingi, c'est-à-dire soif ya komela mai oyo tobenga potomani na komela mai mingi oyo tobenga polypsie. Soki omeli mai mingi epesi eloko babengaka poliri, ozosuba sans interruption, muke okesuba, muke okesuba, kosuba ngo mpe a quantité ebele différencier na kosuba oyo ya moto oyo aza na prostate. Moto aza na maladie ya prostate tobenga prostatite ou infection de prostate, ezali azosuba muke pe age mokuse ezokoya pembeni pe azosuba muke eza na baretention ezokatanaka. Mais moto ya diabète okosuba peze ebele muke ovandi muke, se produit lisusu yango tobenga diabète eleki mopanzi ekati oyo ya français qui passe outre, oko nzoto eza déjà malade. Mais po yekanga masuba oyo omeli bakisi ebele oyo ya mondele, bien sûr omeli ozwi batongo ebele okomona ke ozosuba kaka. Mais soki oye na centre exode médical oyo ezomi na quartier lokele 1 bis na commune ya Matete na Kinshasa na Congo démocratique, soki bobengi biso mpe tokopesa bino numéro à la fin, okomona ke topesi yo kisi. Ce qui est le premier, c'est arrêter d'abord les signes qui troublent l'homme. Et ça, quand on dit l'homme, c'est-à-dire que moi, c'est dans mobile. Donc, on vous donne d'abord le médicament pour maîtriser les symptômes, ils ont par nena lobaki kusuba suba mingi kusuba pusa komela mai mingi, alors que nous autres on a besoin de mai bien sûr, mais au moins bamela ma 2 litres, au moins 2 litres par jour. Mais ce que zo lekisa mingi ozo mela peso kanga na nzoto te muke ozo toka ozo suba mutu pasi miso mulili munoko kauka makolo moto avec ma crampe okomona ba constipation répétée. Donc yebake ezali bilembo ya sukali. Mais il y a des facteurs qui sont un peu favorisants, parce que j'ai parlé des causes ndenge nalobaki eza sucre, mais des facteurs comme le diabète ezali vous allez sédentariser, vous vous encaissez beaucoup, vous mangez d'abord en retard, même non équilibré, non varié, que sans que vous ne faites rien comme exercice physique, vous avez diabète. Puisque tant que vous avez un surpoids, il y a obésité, les facteurs favorisants, il y a diabète, comme vous avez ce que vous avez salio monene, salamonene, ce que vous avez salio taille na yuzana te pour lukate comme monene ming, kolonangai ndekonanga ozo pardon, ozo kuma et exposé na bukono babengi diabète, puisque tant que vous monene wana, ozo lia ba protéine belé, ozo le biloko sukali belé, ozo protéine ozo bakisa ça dispenser yeba ke ozabukono ya diabète sucré. Mais tozeyebi ne bino ke bukono diabète et ko même yo kato ba pota pona nini pona ba site na ba complication, c'est ba complication oyo to ba complication nerveuse oyo okomonaka muto baneri na ye ekufi soka beteli bako usura kotambola makolo sur la susbiente ba crampe akopeta libako ayebite ki azoki azoki nde nini, puisque makolo na yo ekomi na phase ischémique ba nécrose. Donc complication ekomi ozoki pota bakekata lokolo bakekata misapi. Est-ce que on va bonjour? Non, mais sur une centre exode médical. Donc on peut se kisi pota izo koma évolution normale et puis ekufi. So ekufi
wana tolandi to normal okomona ke baple diabétique baza soigné na kati ya centre exode médical soki omoni mpe ozozwa biloko wana mingi mingi nde nalobaki batongana mingi ekomi so bainsuffisance rénale bacomplication ya diabète okóma na complication cardiaque avec des hypertensions artérielles okomona bato mosusu bazomona meza misu akomi na cécité akomi na glaucome mpona nini conjonctivite surtout badiabète ya type 1 donc okomona ke mwana kokufa miso mais yeba ke batype ya diabète eza mibale ya bana mike na mikolo ya mikolo tobenga diabète ya maturité oyo diabète mire oyo diabète oyo diabète B mais diabète ou gras mais diabète ya bana mike tobenga diabète mince diabète type A type 1 tobenga yango diabète insulino dépendant bana wana bilembo nango ezalaka très dangereux mpe diabète moko eza 15% awa na Afrique surtout bien le monde c'est 20% ndenge diabète wana ezali mais lelo ekomi soki totali bastatistique diabète oyo ya type 1 ou diabète si vous voulez diabète mince ou diabète juvénile ekomi mpe ebele aba 25%. Mais diabète mire nde ezalaka nde mingi diabète ya maturité oyo moto abotami na ye bien à un moment donné changement d'auto âge yeli tellement aza contrôler alimentation na ye te diabète ezwi ye ebele tozozwa bango bwana na centre exode médical eza nango te ke mama to papa to koko baza badiabétique pour dire ke eza héréditaire non ye moko na ndako na bango soki aza diabétique te donc c'est pour dire ke environnement oyo toza lelo kolia oyo tozolia toza su biloko bio te biloko tozolia ekoma mal conservé mal pasteurisé eza biloko ezomemela biso bokono mingi lia équilibré lia varié et surtout bio donc bio c'est-à-dire ya biloko naturel okomona ke okozwa no bokono ya diabète mingi te mais soki ozwi yango zwa yaka na centre exode médical oyo tozosisa bokono oyo na nzambe nalobaka bikono soki na banda émission nalobaka botanga mokanda ya Genèse chapitre 1 bokomona kolo nzambe apesi moto ke olia banzete oyo eposongo na santé toye na Apocalypse chapitre 22 verset 1 elobi ke banzete oyo esonga bino basanté na bino donc pour dire que ma médecine traditionnelle na médecine oyo basala modele eutaka na traditionnel eutaka na naturel si vous voulez nabenga bongo donc bobenga biso so boza na bokono sukali yaka ozwa kimia na centre exode médical so bobenga biso na 089 67 19 760 089 67 19 760 toboyambaka de 7h à 13h na kati ya centre exode médical ozwami na quartier lokele 1 numéro 1 biso opesa biso confiance médecine na biso mpe eza makasi. Ne faut pas croire que bakisi oyo bazosala mondele ce sont nomemelo batangi kotanga batangi oui nayebi ke il y a un faux débat qui s'installe que dose non dose toyebi ke po ya biso totangi mpe mondele po toyebi bango dose yango eza nini or ke c'est faux débat bakoko na biso ntango baza kopesa kisi ayebi ke moto oyo aza moto ya monene oyo moto ya moke oyo moto boyo ndenge akoni baliaka bien te voilà kisi bakokende omela boye mikolo boye c'est ce qu'on appelle donc tout simplement eza kokalcule po ya moto par rapport à kisi ozopesa ye donc eza petit problème soki bato baza na confiance na biso bokono ebele ya diabète sucré to bato baza na diabète nani tokosala bino mosusu mpona bokono babengi prostate vraiment bokobika polo yehoshua masha elu d'israël oyo akele mokolo na se akele biso pesi biso mpe mayele ke tozali nganga mpo tosunga bino na nzete oyo akeli po ye nde grand médecin koleka donc akobikisa bino mpona apambola congo démocratie apambola bino napesi bino adresse complet ezali 04 toza na quartier lokele 1 numéro 1 bis na commune ya matete na Kinshasa démocratique au Congo démocratique tozali na contact na biso bozali biso na YouTube soit botali bobeli biso na 089 67 19 760 089 67 19 760 polo yoshua mashia apambola